Ebele ba yebite utomo kile kela ma esani mami bu ebele olelo yebanite esani bambula ebele uyumotomo waye ezala kanga esengo kweli bosona bino natine eta ko kabula lisusu moko boyebi iye tozwa bongo epa mfumo kusu kiambo nzala mpanda na ngola lisusu yambo ya maso to pesi bino ba mbote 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 ya mingi bino bandeko blandia vam television et si quand ces amis bino nangonga ces amis bino bino bolanda kabiso bongo na YouTube vam television to pesi bino bongo ba mbote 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 si quand ces amis bino et je biso moi mikolebe to sil bongo lisusu ko kuta antena bino kasi to sil bongo kozonga to ba ete technique ezala ka bongo na ba caprice na yango kasi to zali bongo ko bunda malembe malembe na tina ete ko longa to za la penza stable envers bino lisusu to pesi bino ba mbote bisika yebo zomi boye ba ete émission mokolo mwa lelo eyaka se na mabota mabino na tina ete ko limbuela bino penza mbo zindo pe molai ya calendrier africain bokoko ya baindo to simba babuku pe bikomeli to koma ete leona manaka na biso tozali bongo mokolo ya ntona mwazomi na moko na bopemi na biso bongo ya misato na sanza na biso ya motoba na mobu mokama na tuku misato na mitano wapi penza tolingaka kobani sengo mingi na manaka ya bapaya pona bososoli eko kabiso kozala malamu pe sikisiki toyeba ete lona manaka bapaya tozali bongo mokolo ya dimanche le 18 février pona koyeba penza bozindo ya calendrier africain bokoko ya bayindo pe molaina yango boyeba ete tozali bongo na mikolo minei na kati bongo ya bopemi 4 jours na kati bongo ya semaine tozali bongo na bopemi sambo na kati bongo ya sanza mobimba 7 semaines na kati bongo ya mois tozali bongo na basanza zomi na misato na kati bongo ya mobu mobimba 13 mois na kati ya ne pe tozali bongo na bileko mitano na kati bongo ya mobu mobimba 5 saisons na kati bongo ya ne tozali bongo eleko ya mvulantete eleko ya kiantu eleko ya kisiu eleko ya kitombo pe eleko ya mbangala tozali bongo na mikolo kama misato na tuku motoba na minei 364 jours na kati ya mobu mobimba wanezali penza molai pe bozindo ya calendrier africain bokoko ya baindo tosuka kaka na kopesa kabino ba manaka te toaka pe lisusu na tina ete kotombela ka ba mbota maelamu na ba ebanso ye basili bongo kobota ma mokolo mwa lelo mbota maelamu mbutukulu ya mbote na bino ba ebanso ye bosili bongo kobota ma mokolo mwa lelo tika ete tata mokeli fumuki mbango balongo bakoko bakoba penza kopesa bino bomoi molai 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 penza koleka na bino bokoza bongo na posa bolekisa ba foto ya mbotama na bino to sepela ensemble na vam television bolekisa ba foto na bino ya ba mariage ya bolongani na bino ba foto ya bobimisi bambasi na kilongo vam television etela bino espace mobimba na tina ete kosepela elongo na bino kasi bobenga biso na ba numero ezali bongo affiché na se ya bitando na bino avant 48 heures pona kopesa bino penza ba directif lolenge kani bokosala po ba mbotama na bino eleka bongo na etando ya bolamusi bayindo na pungi yambo biso na bino tokabwana tozonga lisusu kuna na régie toyeba nini balengelaki biso lokola moko video du jour ya mokolo biso na bino tokuta na bongo na sima ya video du jour oyo toanda penza video iye na bokebi inso tomoni biso tolingaka baindo tolingaka Congo tolingaka Afrique tolingaka boindo na biso makasi ata lobby ozalaki na sani ya monguna boliaki sani moko na monguna kasi soki eza pona intérêt ya lobby kwa baindo zala ne likia ete biso tokotya makoko soki ozobunda bitumba lobby kwa baindo lomeka ne moteme betaka tan wana ya kokende soki ka bakotisi intervention place wana kasi akobika te soki bomoi nano ekatani te soki dernier coup de sifflet ya match ya suka oyo bakopesela coupe na ekipe moko songolo to nanu bolongwe te na match oyo ekanamaki par exemple
boko longwela so ki arbitre nana siffle coup de siffle na ya sokate hein so ki boko tchabi ya qualification boko bikate ka boko lekate vite leka na finale tanga beta contre le par de Douala kuna na Douala na 89e minute arbitre sa tche siffle na monoko aso kende alinga tang anga beta siffle ya kokata lisano azo zela majin tango azala ki na ballon na droite kuna tango akati yango kibonga tche mutu ekoti na file sika akaza laki matondo mingi na bino bande ko balandia vam television etando ya bwanya ya mayele pe ya bola musiba indo na pongi et uti biso ko landa video elongo na bino bande ko balandia vam television ya matea to ya emission iye ne songa nzila basala ki elongo na banoko koko ya suka mboka emission basala ki na banoko kuna na sobanza na tina ita kozala kaka na susi ya mboka pe koluka ntombo ama ya loposo moindo mingi batali si biso na ngambu etali bongo makambo na biso ya ndembo toti bongo koleka na Cannes 2024 oyo kokisi bongo biso 50 ans outa 1974 ti 2024 banda tozwa coupe ya Museka ne songa nzela ba pesi piste ya solution nini ekanga RDC ezwa coupe te kasi bakonzi ya mboka na biso toyebite tata mukeli to nzambe akitana se po aloba poto yoka to tokoyoka nani ndeza wana nzambe to tata mukeli sala kaka a travers bato azan na bongo na kati ya mukili kasi ne songa nzela tango nyonso bazo pesa ba piste de solution pona koluka bolamu na biso ba indo na ba domaine nyonso bolingo tia bango misote bolingo pesa bango litoyite matone mingi na bino bande ko ende avant television etando ya bola musiba ino na pongi tokosenga penza na bino bakondi na biso boza la penza na susi na biso pe boyoka bomeka ata oyo nanu bomikite na kati na kati na biso bayindo ye tozomi bongo na kati ya République démocratique du Congo matone mingi na bino bande ko bande avant television etando ya bwanya pe ya bola musiba ino na pongi tobendi penza suka ya manaka na biso ya mokolo mwalelo na bino bayozi biso bongo na sima ya ngonga boyeba ete elo na manaka na biso zalaki bongo mokolo ya ntsona mwazomi na moko na sanza na biso bongo ya motoba na mobu mokama na tuku misato na mitano matone mingi na bino bandeko bande avant television po bomona biso penza bonzenga maboye boyeba ete na sima ya kamera tosongama ki bongo na detin kwaku kuna na montage la kibongo na ntimba le superlatif tika ete kimia mfumu kimbangu balongo bakoko eko babongo penza kozala o mabota mabino biso na bino tokutani bongo mokolo mwalobi ntsona elamu na banso Mokile ke lama esali mami bu hebele olelo ye banite esali bambula hebele uyu moto mokwa ye bitete.